Tobandaki mosala nyonso na biso, tomata na bamisa ya banganga, kobina, babeta biso baguerre okutu. Lelo ezala susu te. Kala guerre ajibela wele sega oleka na tv, saka bimisi likala sega ozoka na sango bamocho mpena ale mpena na plateau, mpena ngai mpena na nsima wana otya yo. Donc ekoma nango neti mwa moko ya normal, mais guerre ezalaka, ezalaki bakote mosusu, famille mosusu oya te, okoti mpenza oyoka mpena katala isomo binaki te, famille wana ezobinela mpo ozomuta wele okopa. Donc baye biso mpena, donc supe bakaku biso mpena baza ya kodinda, mutu moko akoti. Donc guerre ezalaka na niveau moko, guerre elemba nango, omoni lelo normal, mais na ndenge mabe te, guerre yango. Donc ezalaki pene eloko nga nakenda palemo na Londres, nanga nakota na Londres. London TV. Je suis là aujourd'hui, moi, votre Nadia GB, moi, Nzambe, accompagné donc porte-parole de l'entreprise démocratique du Congo. Il s'appelle Sankara Diakonta. Il s'exprime tellement bien, eza sur le même pas tosala interview tellement azalaka gentil, azalaka souple. Il a voulu quand même parler na micro na biso ya de Mbaka London TV. Voilà, Papa Sankara, nabengaki yaya, nabengaki vieux Sankara, qui parle tellement bien, il maîtrise bien ce qu'il fait. C'est vrai, tokuti yo awa na matanga ya Blanchard Mosaka. Bato ebele bazalaka na impression comme si baporte parole ya maison wana ya BCBG ya Mama Chéri oyokanaka te. Mais chose étonnante, depuis hier la nuit tozalaki wana, lelo mpe tokuti lisusu. Vous avez dire quelque chose? D'abord, naye kobengaka papa na mande ndenge otoloba peke soki batanga eza ya bamosaka, batanga eza ya bamosaka te, batanga eza ya biso nyonso na yo. Cela veut dire papa akufi, papa na biso lelo Blanchard Mosaka, ndenge aza wana, aza vraiment ndeko tout d'abord, parce que tobandeli kosala ensemble lelo, tozwi batemps ebele depuis 97, depuis 97 tobandeli kosala oyo. Donc en tout cas ezwi batemps na 23 ans, si je me trompe pas, na mosala oyo. Donc ezwa 23 ans, bato bakuti biso, bato balanda biso batika, bato bakufa, bato bakotami nano te, bato donc nyonso wana biso ozalaki déjà. Yango lelo en tout cas toyei koassister, en tout cas paix à son âme na papa na biso na biso. Omoni bato nyonso na bandeko ebele, bajournaliste, baporte parole, baartiste, bato nyonso baye. Pourquoi? Parce que déjà sololaka bien, omoni, peu importe makambo na biso, badifférence na bango, baguerre eza juste baguerre moko, eza teke na ndenge pena ya fin fond. Donc po ata bato bakufela bafeti nyonso, makambo nyonso, Blanchard Mosaka azanga. Pourquoi ya ye nga na kozalaka yango? Moni lokola na bato lelo surtout, parce que lelo balobi, en tout cas bembe mort ekembala na cimetière, tozali na choix te. Donc boye cimetière mpe yango oyo mpe awa tofandi. En tout cas eza eloko moko makasi makasi ya otanga Blanchard Mosaka. Soki nakoki te, omoni motu soki akufelaki biso oyebi kufela batriche. Apesaka bacondoléance na famille ya Roger Kalala, beau-frère te mpenza ya ototika biso, na biso nyonso na France, na Louis na Congolaise. Tobosani te Jise Katanga, famille na ye mobimba, na bato nyonso oyo tokosali na biso. Jacques Ilunga batikaki biso na pasi liwa ya moso na komotala komona mpena bavanité de donc à quoi ça sert eza losambo ya mokili, na suka nango omona mpena keno eza na ntina te. Yakokamwa te solo kasi serviteur de Dieu na biso nakozwa na tio na choriste na tio ya biso gagner esala bien makasi po toza na choix te. Conseil babena biso banes Makiani Diata, epesa biso conseil bapersone yimbi na esa biso vanité voilà. Mpo namoni teke moto mwa mbongo akufi ata na 100 $ mwa bikoro ya ye, ata tuyau d'échappement car batiango na libulu eza te. Tokendeka ndenge wana yamoni profite mpe nga na circonstance ya matanga oyebisa bato te. En tout cas, coronavirus ezali. Monsieur G azwi parole. Tout le temps et puis séparation des corps, surtout na bato mingi, séparation du corps, surtout na bato corps oyo toloba séparation du corps ya bacouple ezala nzoto. Faut séparation du corps, okompane. Coronavirus ekomolongwa siko likolo, ekomokita mpena na se, donc faut faire très attention. Donc voilà, et puis linga mingi. Voilà, il s'appelle Sankara de Monza Wewa. C'est un vieux que j'aime beaucoup, je le respecte beaucoup. Abanda mosala oyo kala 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 bakutu. En tout cas, apesa bato goût ya mosala biso. Ce frère, vieux Sankara, nabengaki papa Sankara parce que moi je connais, je le respecte comme ça. Biso bandaki ya GB oyo, soki orespecte papa bamosusu. Et question, c'est vrai, tu as na matanga, mais Nadia GB afanda na kitambo, Nadia Kitambo. Papa, si on a matanga, c'est vrai. Mais une question m'est venue comme ça. Bana na savoir-faire na yo, osala mosala tellement ke alobaka tellement po soki aleki na télé, ye soki akutani na micro, azalaka objectif, akoloba eloko oyo baposele question et puis eloko oyeli koloba. C'est lui Sankara. Kosalaka organisation moko boye, bajeune ebele, mosala oyo, parce que matière mosala na bino ezobeba, ebele bakoya na TV, bafingi, bazokisi boye, mais bino boyaka kaka na TV, olobi oyo ekoki oloba. Pourquoi ne pas faire eloko? Mosala na biso eza ebele ba Son Excellence na mai mbenda aza na mosala na biso, ba Son Excellence Jolino Makelele aza na mosala na biso. Donc mosala na biso eza bape na biso bakinke molobala mosala na biso, bato ebele oyo baleka vraiment. Donc même bajournaliste moninga lelo sota na internet, omonaka no un journaliste congolais qui interviewé Zidane, natia Zidane micro ndenge otienga micro mpe lingala, Roberto Carlos, baclaude Makele. Donc pa mindele nde naleka na batele foot, bayebi ke journaliste bino awa boyebi ke porte pardon na polyvalent r momona mpe nasali disque na masala nga Blaise Elemaka mpe neti sikoyo tosaleli omona masala nga yoko mpona kaka na polyvalent, mpona bato baza na besoin mosu un jour bakota na mosala oyo. Mosala oyo ezaka porte parole ya misiki te, eza mpena porte parole ozala ya gouvernement, porte parole ya société moko boye. Porte parole eza vraiment mosala monene. Donc voilà, bato basous-estime yango te. Ntango tobandaki wana ebandeli, bato akasani to maboma, mais lelo topesi yango valeur, topesi yango forme. Bana babotami na mosala oyo, bazala na bapoto na mosala oyo, tomemi bato na bapoto na mosala oyo, toza na bajeep ebele na mosala oyo, tomemi famille momba na mosala oyo, nef mbwa bakolia koleka bato na mosala oyo. Donc eza babiloko lelo fo bato bapesa yango valeur, bayebaki lelo nde toya boye. Eza vraiment mosala moko motu na moto respecte ni ne prophète chez soi. Moto nyonso alinga ondima motu te. Omoni saisai bondimi te, asala makoki ntango akomi na mbongo bondimi ye. So mpe ntango abandaki ye bomonaka normal, ntango akomi na mbongo bondimi nde. Biso basankata tobandaki, bondima biso te. Blanchard mosala bondima bango te, baplace élément et puis baroger Ngando, bato ebele oyo bato bandima te. Mais ntango baye ofanda, bacomprendre, topesi yango valeur. Omonike topesi yango loko moko eno motu bazimite toye na ndako mpe toni mpe na boye bato biso oluka nani osakaka so pato aza te. Ozokomprendre, tobandelaki pato te. Ntango tobandaki mosala osoka biso, tomata na bamesa ya banganga, tobina. Abeta biso baguerre oyo kutu lelo ezalaka lisusu te. Kala guerre ajibela wela. Eh, Sega oleka na TV sanga abimisi likala. Sega akangami. Eh? Ozoka ngo na sango. Eh, bamocho mpena ale mpena na plateau mpena ngai mpena na nsima wana atya yo. Edeconcentre mutu motala yo osaka nanga émission ekatani. Donc pour vous dire que touti nango loin, touti nango loin, lelo guerre yango ezalaka nango susu te, etika nango mpe kaka loyal po quelque part faut boyeba mpe ke motivation ya mosusu ezalaki na ebandeli na lelo bawera na bajibe bangindi déjà boye na biso mpe tokomi na bapatron boye, donc ekoma nango neti mwa moko ya normal, mais guerre ezalaka, ezalaki bakote mosusu, famille mosusu oya te, okoti mpenza oyoka mpena katala isama binaki te, famille wana ezobinela mpozo moto awera okopa. Donc baye biso mpena, donc supe bakaku biso mpena baza ya kodinda, mutu moko akoti. Donc guerre ezalaka na niveau moko, guerre elemba nango, omoni lelo normal, mais na ndenge mabe te, guerre yalaka. Donc ezalaki pene eloko nga nakenda pale mo na Londres, nangi nakota na Londres, kolo pale wana ayeba eteke bainvite. Ntango kolo pale aye, kolo pale moto ajibe alobi: "Nalingi komona mwana awa to ye abima, ye afingaka souverain, abima ubeti naza koboma moto." Tala niveau ya guerre. Ekoti na bafamille. Ezalaki mpena bamona mpena keno omoni ntango guerre eyaki mpena bato bandundu bayaki mpena osatike mpona wera na bango, tika ata o aza na patron ne moko moto ajibe, mais akosilika makasi. Donc eza na ekabola bafamille, guerre bajibe na bawera, bacouple ekabana, ekabwana, baquartier ekabwana, mokili ekabwana. Donc lelo ezalaki kaka mpona alakisa bato ke tozalaki na baguerre loyale, eza baguerre ya solo te. Nde omonaka Vita na Imana babeti na stade, tobetani, mais na suka nango bajoueur bafai na bango bazosolola, ya baguerre loyale. Donc lelo ndeko na biso Blanchard Mosaka akufeli papa, il faut tozala. Donc voilà, et puis bacotisation euta par-ci par-là. Papa Richard Muyege Mangezi Masa alobaki cotisation ezoya, parce que eza na bacotisation mpo toya mpe na bacarnet d'adresse efanda. Biso omona mpena boye mama Olive aye awa matanga ya mwasi ya nani, mama mwasi awera, amoninga mpena Sankara mare wana benga na nkombo na ngai. Donc pour te dire que carnet d'adresse efanda, et puis quel accent! "Sankara, yoka nanu ngabi ofu ekota miliki mpe mare oyo." En tout cas, je la salue, maman Olive Lembe. Donc pour te dire que tofandaka boye, omoni mpenaka président de la République aoleka freine. Oh, toi, tu me fais rigoler, Sankara, président de la République. Imagine biso okenda me papa Saso yamba Wenge moko batala biso mpena bi: "Sankara, toi, tu es voyou." Papa Saso atangi. Pour te dire que na mosala oyo tozwa relation na niveau moko po tokufa nzala, nga mo nalingi ube na la jeune prière o telefone nangaka so na tomboli yango nabengi, eza catastrophe, ozokokoa. Donc voilà, yango moni ke pour te dire kaka ke famille na nga na décortique lelo ke touti na biso na baguerre ya ndenge tu, mais famille etikala famille. Donc voilà, po sikoyo na mito so mbule bandi obeta, tokote pa kosaka, tolali ata ti ntongo, mpo ndeko so eza mai na osenga yango bandoleka mpe boye toya bato okabe na diarrhée ekuti yo me na nzela osala okota bozoswanisa ye bato ozokopa. Donc je la salue, archevêque Lobobo alobi na biso mpe zéro fenea, yaya ya te Papi le Prince te, ye nabengaki Papi le Prince te, ye nabengaki papa na Fatu. Nalinga kombo na batetela wana, ala kombo moko ya batetela. Kombo nini yango? Kombo Papi le Prince batetela. Molai. Za na oyebi songo nsima. Donc voilà, yango moni lelo, en tout cas déjà nazo remercier plus action mpe bandeko na biso Fally mpo basali fondation na ye. À travers fondation asungi bato baza na besoin ya babiloko mpe oyo makambo ya baconfinement. Yango moni baaction wana vraiment eza malamu mingi. Action ya fondation Werrason eza vraiment malamu, surtout nga namonaki mwasi ya colonel Tshisekedi, ye moko Denis Beto, aye apesi badon na ye. Namonaki docteur Jeff Njali Letete apesi badon. Tomonaki vraiment bato ebele ebele, même bahonorable Anita Chamala, tomonaki baAnderson Yimbi, tomonaki baSaint Valois Paris 16e, baGuy Malela, baGolf Gizola. Donc eza eloko lelo na minute toyebisaka bato ke to se confine mpe nanu mwa mokie, malgré nanu ebandi na bagombe, mais so oza na temps na biloko ya kolia, eza opemi mpe na mwandako, po on sait jamais. Maladi oyo pene eza ezoboma partout, surtout bato babangaka liwa, bato ya mbongo. Ndenge on dirait mpe après. Soda moko na akufi te, yaka baministre. Tika kobendela bato liwa ya tosambela makambo elongwa. En fait, enani paseka bondi walesa abundi deya na molimo. Donc voilà, yango moni abike na, en tout cas makambo elongwa. Donc talaka lelo Blanchard Mosaka, talaka lelo Blanchard Mosaka azolela papa na pièce. Franchement. Donc Blanchard olela na pièce. Azolela te, papa alobe so akufi, tolele na pièce. Blanchard olela na pièce. Papa alobe soki nakufi pièce, po papa ki mutu ya bon chic bon genre, yango moni mwana azolanda toujours deux fois deux Blanchard Mosaka. Vraiment, merci beaucoup, Sankara. Ngai esalaka nga bien soki na kute na yo, parce que ye so kute na, tozalaki stressé, mbala mo stress esili. Ça, c'est eza vraiment don moko kokute pa Nzambe. Nzambe nde akabela ye likambo wana, po ebele balandaka, omonaka ozalaki na mpasi moko boye, soki ayoki kaka yo, ayoki ya. Je vous dis déjà merci na ndenge vraiment omekaki kopesa biso kolela ndeko na yo, kosunga ndeko na yo akufelaki papa na yo, oye kolela na ye moko, mais ondimaki quand même kopesa biso opportunité. Je sais pas moi, quelques salutations soki ozali. Bon, salutation mpenza eza te, mais en tout cas tokoyebisaka bato balandaka barègle ya santé, nde bato bakotosokolaka maboko, po motivation kaka yango wana. Polo na minute tolinga te bandeko na biso bamabe ya maladi ekota. Tosenga mpe Nzambe, so maladi yango komo ya kota Congo, asotisango, esotata na fleuve, ekende ata soki na désert mo, ekende kokauka. En tout cas voilà, en tout cas merci na ndenge kaka ezalaka. En tout cas, so nake vraiment Hôtel George na Makampane, hôtel mwa kitoko, naosepela na service na bango. Merci à toi. Et puis je salue mes enfants français, Sam, Samantha, Monique, Samuel, oyo batindaki bacondoléance epa papa na bango Blanchard Mosaka. Et puis pourquoi pas ma femme légitime, Lydia de l'américaine, mpona mema sept fois États-Unis, akima te. Basa bapaster bakima, basa bato ebele bakima, mais madame akima te. Donc quelque part na salue, et puis na salue mpe bajeep na nga oyo moko ekendaka wenze, moko esomba biloko ya bambwa, moko yanga, moko ya madame. Et puis na salue neuf mbwa na nga balia koleka bato. Donc voilà, na osengaka famille ya Blanchard Mosaka, kimi ezala na bango. Nayebi ke eza mpasi, douleur ya makasi, mais toza na choix te, po biso to toleka par là. Et puis merci na yo, nayebi ke fiancé na yo azotala biso, koyebisa ye nga olingake mingi, malgré bato mpe bazodérange oyo, bato ya bainternet, nayebi te kobala déjà, c'est pas grave. En tout cas, fe Gaston, napesi yo moto sincère. Il s'appelle Sankara, je vous avais dit, soki okutani na ye, akozala stressé, il faut seka ye abalisaka nga moko ye. Soki okutani ata 5 fois, aopesa bakombo mibali ata 5. En tout cas, bato tout bolandaka Demanza London TV, abonnez-vous massivement, massivement. Papa Sankara, biso toza Demanza London TV. Je sais pas si quelque chose mpona Demanza. Ya mashi. Bah, merci Demanza London TV. Talaka bino, en tout cas site moko kitoko, bato balanda yango, eza site moko éducatif. Awa toza na besoin ya o envoûtement familial, oyo oza na masque de vieillesse, awa eza mpena site ya délivrance. Ya boss na biso Debrino original. Debrino original, napesi yo mambote. Bayebisi nga makasi. Makasi. So akabi te, lipeka mwa gauche ekangami, tia kokaba ezongi. Napesi vraiment basalam. En tout cas, Debrino de Banza, deux fois te. Puis na ndenge ozwili biso mwa mwasi wa minere, tosepeli makasi mpo otalanga ye deux fois te, malgré mwana ye alekaki na kitoko, mwana ye, mwana biso ya kitoko makasi ye, pardon, minaka bota. Donc nde ezala tokangisa nani, Eric Brasetaka. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, votre Nadia GV, moi, c'est Nzambe. Je vous dis déjà. Pardon, sorry. Na remercier Eric Mandala, le docteur des ignorants. Lelo asali na Dubaï. Boyeba ngo ke tona bacongolais ebele bakangami partout na bafi oyo. Bakenda kokanga baselfie, bakangami na Dubai, na bato basomba bamarchandise, mbongo de esilaki, bakangami. Mais Eric Mandala azwi communauté congolaise, 800 personnes, aloge bango na hotel, apesi bango biloko ya kolia, apesi bango na bambongo. Oza na famille na Kisasa, apesi su mbongo na Kisasa na baoyo baza baresponsable. En tout cas, Nzambe abakisela Eric Mandala, le docteur des ignorants. Merci beaucoup. Nayebi ke kaka na mission ya débat ya TV, na tindelo image yango, otyango bato bamona vraiment action ndenge wana. Il faut moto asali bolamu, tozongisela ata bamerci. Aza na famille na ye, mais ase déranger mpo na communauté congolaise oyo bazala na aéroport, oyo bazalaki na biloko ya kolia te, mais ye azwi bango nyonso. Efai kutanga na Dubai nde nanga na vimba. Merci beaucoup atuka Eric Mandala. Biso sikoyo towana batai moko boye, donc tolelaka mpo to ava siko sante wana ekenda na makanisi. Ata tolie kokula, ata tolie mpakasa mobili, tokovimba te. Donc comprendre, donc voilà tout ça. Merci beaucoup. Donc ya koloba vraiment eza te. Esepelelo na ngai nalobaka yango wana na bato nyonso baosala baaction humanitaire, surtout mama Ida Nzumba, la sénatrice, mama Rita Bola, et puis mama na biso Amida Shati oyo akabaki kutu na nini na ngoko na mama Emo, et puis fondation mama Denise Nyakero. Napesi vraiment basalam, sans oublier Daniel Basalo, puis le pacificateur Vital Kamere. Wana bakanel adresse na biso, basalo ya lekuta. Tala ndenge nabwaki, bozuna kozwa likambo, okomprendre ntina na okoya. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, votre net GB. Moi, si Nzambe, nazalaki vraiment na plaisir ya kokutanela bino na porte-parole ya monene ya mboka na biso Congo, Sankara de Kuta. Ye vraiment, soki kokutani na ye, apesaka makambo. Veut dire que soki oyebi Sankara te, soki okutani na Sankara, apesaka makambo apesameli yo vraiment. Je vous dis déjà merci beaucoup pour l'opportunité. Moi, votre Nadia GB, moi, si Nzambe, je vous dis déjà au revoir.